Ozo sala bakwa nini? Atuka. Yo. Yo kai. Okolela ngai. Na kulela yo kwachi. Aka. Bukilo manga ya bondela zaji kuya. Uya kuchaka ntante nikamuye ndwa wana lukango. Ha, kwachi ni na kwao. Kwachi ni. Ya. Wote wa kuzala likambo biso situmesana na biso nango na famille. Likambo yu to wuti wakalatia wa kusala kundadi. Biso na famille na biso tumesana nango. Kukufa ilopila ka biso elokote. Kukufa tumuna kango jalo kula neti tuzela ka feta buna ndenge pe biso na famille na biso tuzela ka sanja nyozo moto akufa. Gaji wo ya di Dingala lubaka yo poibaka kulubate. Adi nanga wo. Adi Lokeza kusala ngapashi na liwaja adi. Tokundi adi na libulu moko pembeni ya mutamakashi. Mutu wana talantolo lukula tiwa. Yo mutu ponya kishikama. Libulu wana nejeba kite mutu za pembeni wana mutamakashi. Hasalaki makashi na kumila jamba na tango hasalaki pembeni. Adi hasalaki na ye yum. Pashi na ngaji kaka soki mutu wana ye na butu. Nana kugote la adi. Adi. Non, papa Kulutu. Tofandia wa poto tala suba cinéma te. Toza suna posa ko yoka ko chola papa nangati. Papa sa kufi to kundie. Yo, kaka muno unayo. Kundie Sami kaka muno unayo. Nana za na posa cinéma. Lobande mamboye yo fandisi biso soki bolingi bozo soki biloko nyonso yo. Ndenge lobama kibozo abokende me boza la te na ko chola papa nangai. Yo, kaka mbanga na yo Sami. Soki ngana na mawa jante kunangaki jo kama tangana za mawa ya tata te za ndo kama mawa papa Kanga muno osala oyo subuza kukolo muna zelo luzila na zako ya do sengu na binu ndenge biso tukomi lelo ba ofele sengu na binu ndenge biso lelo tukomi ba vef non mama sengu na binu ndenge tukomi tata mwasi mais mon cas olela ti wapi hein tata mwasi olela ti wapi Tata mwasi. Tata mwasi. Nalobi na kufunza kesho makamu ya golela ezali susu te sito kundi papa il y a une semaine. Et loko bandeko no balukaki yango wana. Basala makambo lingi to panzana wa. Botika mama batanga wa. Ngabo de la tika. Otala bana ba souffrir. Moi je dois rentrer en Europe. Otika makambo golela. Papa Kulutu. No balika mo fanti biso ato panzana. Vanda zila yuka bangu soko ba kuluba nini? Mutina bato. Mama. Amen. Tika na nukulela. Boni. Amen. Buya kukiaga makelela. Nani ibi yangu te? Oyo subakufa nani bakufi mbaladi boss. Nzambe alamba fufu biloko bisubati. Nani ibi yangu te? Lelo iza mukolo tukukabula biloko mfidi atiki. Balubana na kikongo na biso diam mafuila kasiku. Dibobu mifidi. Yaya akapela wane ja kilo lubango na dingala. Na dingala baluba de biloko muwe ya tiki kasima luba te. Bo. Samiela oyu kumona wa kukama te. Oibi makambu tatana ya lubaki. Soku bali diboso kufa. Mapangu nyozo. Nyawo izana mbanza ngombe. Na mutu na yue. Wo. Omibadi di potete kufa. Ozungisa le pons. Ozungisa te. Ubadi te. Lo. Biloko nosu tikadi ya biso. Pana mawanzambi. Benge tusambi la kajaja. Agulubao na landi binu na makambu na binu. Na kendagi na lupitalo na zui logu te. Enge wibe.
Eta, bongele meso. Joa. Lokolo Joango, Seigneur, les sages. Ça, t'as un gros. Pour. Signal. Ça, ok. La joué pyjama. On dit pour signer. Ah oui, bien. On dit pour signer. Pour un pyjama, pas pécho. Écoute ça, vous signez, vous en avez signé. Dis-le, quoi. Bagulu. Naziongo. Na miso ba tunyuso. Tala moya malamu. Naziongo eza symbole. Symbole. Mais les kamote nzamba azotala. Nga na fandia na kolelia beau frère tangisinga classe. Na landaki leki na libala. Mais merci ba pesa na mbwa ozo pesa nga. Mutoki ya beau frère na nga na koboa kamote na sukola. Na bien. Sembadi tusaliza mabe. Tusali sembadi. Pinjama yangu wana. Ekizole. Merci na obi merci na onyoso. Teja soki pona ngai mwana oyo azwa mokako so mpo andimi tukabili ye logo mpe azwi na tema moko wibe soki na vina yo kana kuzala mulaye njamba komisa yo mukuse na mbole zako ya mpoza mwana malamu uzwe pejama ba biso tuza perese lulu ba pia biso weekend zila ya binu yango eta oya binu yango Zungisa nani bakokana yo. Zungisa. Abumela shemu. Zungisa mpamba te bukumi kusakana na batu eh. Okawa na za kupesa pona heritage tone. Noko kata nani. Oyi buza usale zali vantili. Oh, tu buza kusala makambi ya solo hapo. Bien. Bino buza batu tsomba na famille. Soko moni ba pesi yo ilogu te ba pesi masanga. Kudisikite te kenda maboko pamba. Boniko joka. Yo ingulu bauzana nani hapo? Composante na yo nini? Na lobi Soko joka na lubatu. Ya. Bwana nini? Nazati mutu na kuku kulu. Bauza. Soko luza kubusa na ngai mfumo kanda. Ngande noko ya bango. Ale. Diga na yo kuloba wana. Yo tala. Yo ngaji na ye. Na wo ya kufi na wo yu bakufa tuza makila mako tala biso famille na biso tala famille na biso ndenge tuza uyoge ye bidi ina gati ngaja ndi moshi na gati di adi pe di na gati okuna bakufa ba fedi di ba dutu ba di na ba di oyu aza komuna ye M16 lukula munduki ye na biso famille bo za lukula Madagascar na Afrika yo na ye izali il Maurice sangani na Madagascar buya wana Afrika tukuzwa bino atake banani kumeka taku lubatena za kuzwa ye lukula mandalala usaleli na matang ndona fete yandi mosi kata nani na dibala ya mwana na ngai ni neti nani mtadia kimbongo yote yangu nzako silutaka bati kyonu gawa dala kusemisa ngobe nzako ya kubanga na yote naza na souvenir ya sabari oyo ndulata na oya mwana na oyo oyo ndengi sabu sokutanga na mayenjeli bakukanga mai deza mbo solo ibimisa kawa lukula muno kwanganga ale ukamata ngo ndima nandima kaka boy ale sokukamata kamata ma Isala kindengwana nazana ntina kuzo. Ale. Kancho ubuza kusala nzambe za kumuna. Ngai mandalala ngai. Ya feti na ya matanga isili ale tubwage. Tangu bala kambudi nani alubaka makambu yete noko te. Na zwaki yelu kula. Échantillon. Merci. Merci. Jabata. Merci. Papa. Merci Ming, merci. D'accord pour balubi Ndoki ya pombo akamtaka la kashazari ndumbati. Mais oyibino luza kusala. Tuzali na si ya mabele. Bandela akapela wana. Na lubi bisu bakoku baluba ndoki apombo akana butu bulumbu kashazana kindumbati. Zao yo. Bakoku wana. Bakoku ko? Bakubabo bakoku wana. Lukulu zadi mwana kuyiba makambo wana te. Yangu yo viva tete. Yangu yo ndoki gagalusamu nage ndoki. Alubaki sagu ndoki mwanda nzambe. Paulo, pardon. Pardon. Yango biso ba mikolo tutelemite yo mwana muke ute. Ale fanda. Tika luba. Bo pesinga biloko nyoso ochenga uti na chasser te. Tu bakzani parfait. To kana te. Luba. Omoni ndenge busala makambu ezaka yango te. Comprendre? Waza petite sœur na ngai. Beau frère akufi aza mobali na ye. Adi ayi mobali na ye. Mais bo luka te un mot milimo na ye tamola. Moi si wa otika na biloko nyoso mobali ye. Donc biloko biloko to boduna biloko bo pesa pyjama. Noko.
Pas Kulutu. On peut ça pyjama. Okujua yangu Simba. Tena nani? Kukamata to kukamata te. Na kukamata. Mais na kana ite. Yoka te, tika bakima twa. Ona tala yako beba ngana yo alelo. Vande Ya sila. Tika kubunda. Tika nani ya tika. Tika nani? Voilà. Ana tala yo. Yelo ko beba ngana yo. Yo. OK, o sa ba fantira pa. Tala skipinga Yo. yo. Yo minote o damenga te. Biloko msini na leki na ngao. Tena yunga. Kita kuna bongo. Oni boy. Yo. Oyo tindiki ngai. Ana natindi ko. Wibe. Natindi ko. Tala. Soki yo lodo komi mukusu te bakisa ngamu. Yo. Soko kangi ya buyi tikela yenti na babu sa papa tikela yenti na posa bitumba te naza kolela papa na bibino tu bozalia wa à part maman na tata mwasi mutana sucia papa na ngaza wa te ona mone ondike boye fete awa biloko bolukaki bomengo bozui ale boliki suni nya papa Kulutu non Andi mos dikono ya biloko tata dikono mwasi ya biloko tubuma na kaka tata mwasi ale tokeli lokola bolingi kopesa mama eloko te tambula ngai papa lobaki déjà que soki na bali te na kozwa eloko te Éliminé. na tata mwasi bopimeli Éliminé. na tata mwasi Mon kabu tete akujua iloko te. Bon. Yo. Dila femme. Soki opération oyo topsi te. Mais yo non. Tika tala. Fokula yo makufi. So Tangila ye binu matruzana makasi na nzoto kabula mama Asimingano topsi. Malamu ye utepai na yo Yesu oyo umelaka yo moto pesaka ye moninga malamu we basanga baninga nanzela na kanda okena kamalembe papa na oyo etali boboto onde moto na bosi yawe telema yo yamba beka ya bibe etani kombola yo. Haleluya. Nani akende pa ebomo ezalaka soki aleki nzela na yo te Yesu. Nani akende epai kimia evandaka soki aleki nzela na yo te le prince de la paix. Lelo oza na miso sango yaza na miso etalaka ntina mote fungola matoi na yo koyoka losambo ya bitike fungola ya yo miso kotala mpasi baveuve okotalika monanga osilisa te babamuna sango yaza na miso etalaka ntina mote fungola matoi na yo koyoka losambo ya bitike fungola ya yo miso kotala mpasi baveuve okotalika monanga osilisa te babamuna okokisisilaka ya bayebale bikosela atama masi mopesi lobikose yo talisa nkembo na yo talisa nkembo na yo. Maxi,
Bomi ngai pona nini Maxi? Maxi. Vous en comprenez? D'abord, Babou, on ne peut pas pas là. Vous savez, Nini? Oh, Nini, mon cas, mon cas, mon cas, les Guinanga, mon tout n'a vu sur la balle, mon tout, moi, Bozuizali, à profiter. Naya na ota lelo na se retrouver na bakini. So za leki mo maele magino pour nous zala. Mais mon cas, ba vanti ko tout mon na ote. Zala maele leki na bimisa mikana na zo mutu asir. Comprendre? Yo oui, parce que quand tu es na yesu na kosa na likami. So mikandeza na obimisa na wana kisa. Na pese ba mblo na bango nyonso mkolo na kaka baba na na bimisa blo. Na tika ne lo kote no mo ngale. Petit na wa prise à suka, Yo oui, quand tu on na so ba na kosa ndi kuna. So eloko ezali na ko bimisa na lakso po atoza suba timbale misete kanga na yo. Donc na oh, na yibango ne na zabwe biloko nyonso. Kaka jour makamwane za kibalinga bakabula blo na mona pesi ba na ba bukol pan. O ba clé nyonso na bimisi na pesi bango. Na za ne lo kote. Ezeli comme autre ko moni na on passe te po nzambe asala makamu na ndenge na lelo ba mba sali biso boye ba ebite nzamba o kansila biso ponga kutu na kanisa ki na bengi na ndeko na pile luya luana na benga ki na proposer makamu nyonso ndenge ezolekana na singa ki aluke so ne fils ki tambongo o ko aider biso tozonga ta kuna place ba mama baza ponga na ko kasuko vanda mais na nga zonga filate nga ne pas te dit fitumbe na London nga zonga villa et moi sur MKD Kasum. Ah, il y a un monde à maman Nicolo. Oh, bon appétit, oui. Ça m'a tourné. Ouais. Tony. Ah, non, Nicolas. Légumes, hein? Ah, nous sommes à beau thème. Tu as habitué de notre ticate. Bonjour, maman. Bonjour, papa. Ça m'a tourné. Moi bien. Ça va bien. Yom Tozoliana, Yom Toi, Bisot Oluka Petit. Bonne maman. Malam papa. Otiki biso mikolo ebele bando kendaki vraiment nasepela mingi soki ozoya kotala biso boye ezokidinenga mo baba makanisi mosusu ya mabe ezanga na motema. Sami depois mwasi ya monene wana yo wasi ya mama ya soa. Boni nzoto papa. Mama nzoto wana kitoko. Bongo boni bokima biso max lokola yo ozalaki na makambo ya babiloko na wana ebongo ye mpe akoko oyo oleka otalanga te. Mama na okama soki yo moto otunanga mambo ya maxi oyebi bien ke nga maman abotanga kufa mais maman abokoli ngai maman na message na eza yo oyebi mwasi na nga na poto Laila oyebi mwana na nga na poto Yves et puis oyebi pourquoi nga na nga na bala maxi yo kanti des autres nyonso ezoleka na famille na biso boye papa kufi ba papa kulutu ba komi ko wela biloko tout ça parce que baza makila moko te babotami tata moko mais maman muna maman na ye donc mutu na mutane éducation ya maman na bango et basangisi ya moni oui ezali bongo ezala bongo papa bidi azali na maman na ye papa kulutu nani Yann azana maman na ye tata mwasi M16 azana maman na ye donc na ba kufa donc papa koko na biso mobali azalaki bien chef coutumier te mais bato mo bazaka na mbongo bakoli kaka bongo alors maman na makambo nyonso ezoleka ndenge na moni famille ya bapapa na ngezo palanga na boye nga na koyi kobota jamais basi mibale misato mine na Laila na nga na mwana na nga nakoki jamais kosasaka de na kende koluka su mwasi mosusu nalingaka maxi kaka mpona sepelisa papa mpona azwa bahéritage nde papa alobaki mais lokola papa mikufeli nakobalela esoni mpo héritage na ngai nazwa so na mibalelaka ye esi déjà kipa papa kulutu nakobalele nini nayebi te wibi moninga nanga mobali oyebi jour abodi ana petit wana nga na yebaki no eza na omamula yo yebi ande biso bajo tozala uti mikili
yo edika mwa kambio bani sunga bani na sens wana ti yo ngokumbela rumba na wana yo na nazo sola mama oui pardon maman na chola batang siko kutu ngape na porter na tout na attaque maman nanga jusque là on a yebisi ete na lingi na luka jour na yebisa e est-ce que na ko devoir yeba blo moneti ba cadeau mo na pese na ndena Alexis au niveau master ou bien na lo baneka mbala moko boye zongela mbali na yo bien sala vie na yakala papa nga sameza passe pour on vendre sa moto lo bani likambo wana neti olingo ebisa maxi wana nebite mais lobile kaka moni ba fipe ya Kishasa biso basia donc aka mona ki mo ba mbongo na oningo uteki poto boye asel makambo tiki ba manzela na ye ayekolanda sko lelo tango soko ya koyebise ke olingi ete au moins ete ke ko déranger makasi papa mais benga kaka solola na ye eza likambo bomba te po oza na mwasi na yo oza na mwana yebisa vérité ce que oza na quelque chose okoyi kotikela ya te mo eloko okabele mpona souvenir ya limatan oyo nyonso bovandi na ye azanga kasi naza kubianga yoko ça t'a 30 minutes sans que déranger. Kutanga tisuka wapi? Huyu batangi bangwana baza kutelengana. Azwelanga limeti kuna. Kani sio mtu usisa university ko. Nukanti uleki ngana kuluba français. Ngata unazala kuluba français yuzalaki. Utanga 30 minutes batika. Yo lotanga. Nani kuna lisusu ko? Minute. Minute lubana ta seconde minute ya makambo. Ibele ndengwa. Suki muntu ya mamba na sate. Nani? Merci. En tout cas maman merci. Namuna ki bakado wanu tindaki na surtout pour na ibende yande kuna biso hadi muzuri. Merci vraiment pour you selagi wane selagi kuna kisabulungu. Mama. En tout cas merci maman. Yo Anto Kwabelwa. Uyebi la Genève basepelaki mingi tangu bamonaki ngai na makanishi na yo. Merci. En tout cas nakubusa na yo te. Gila mese wadi sasa bombo pipi merci. Ela munaki na bembe ndenge utindaki na ni condoléance na yo. En tout cas merci. Vraiment merci. Kade kusala na mbongo na mkole shama lamwe. Guy. C'est la bembe na woyu de. Encore là de moins de vous confondre. Ave mpai. Yeah. Bwana ko? Kasi ngana kufanya tana kitu na ngamo. Tala azanga baki na nani kitu yangu chako. Uzala muda mbongo na mkolo. Izala kama malamu. Yo, kubuza na pembeni sakosho yuke. Obino bano ya Kishasa. Basalisa kabino bajete. Yandi mosi. Uye muneni boy kaka mikolo yo kaka udusala kina yo nsukawa. Uzi musala? Mbongo mode goma kuloba yaya. Mbongo. Nkoma na mbongo? Nakoke kumena dajete. Zi. Je. Uzadi na zi? Ngaza mbongo. Bongo zi yangu nini yangu? Je oye bateka na karton ya karton wan. Izari yangai ya bululu na wewe biso batengo. Bof. Muti wapi uza kunkenda wapi nini? Yandi mosi. Yaya. Kazi ntangu nino memi libiso. Azanga si abali. Akubala ndenge nini? Itulo ya pama pambo ka kutanga na kutanga. Oyebi yaya. Tango tufandi na shema ya makambo ikamata kibiso awa yaliwaya lege na biso adi muzuri. Na yoki conseil ya bato mingi. Ba conseil yake na batole pe yake.
meki yango boy na joué na ngande conseil yaya nakoki te kozala maboko makasi yo na ngai toza makila bo moko tata ibuna oyo azanga acha bali nanu te sikoyo mutemo ya malamu tozana ngo na famille ngai na yaya bidibidi tovanda ge totali tulubi te lukula toza kaka makila moko biso tozizi babiloko tokoki kozwa bobo toza mibali kuna na makambo etali kokabula parité ezalaka te iza nano kati ya projet ya constitution mokolo bakotia yango pa alwana fufu tokabuli 4-4 loso 4-4 nyonso 4-4 luba kaka uyu yena ngombala lubi boy yaya ya bidibidi nanga tulubi boy na biloko nyonso si tukaboli wana tukoki te kosimba yango tozopesa bino oyo mosusu tukanisi yango wana tulubi boye yo oyo tupesa yo en tout cas tumoni pasi tupese kaka po aza ndeko na biso kadi ya mbuko tata babuyaka iloko te bon yebi ebende mwana ya mosala wa uyu ya nani ya di wow ibende tukamati ye place ya kokende eza te moto akozwa ye mpe aza te ese bateyaka biso na eglise bongo yango wana yo okozwa ebende mono mono yambula yani ye na totali ye mama termina mwasi kitoko boy atula akutula te mama Ivan pwa ngaji noko ye tupesi ye webe webe woja mulai ya zamu yandi mos kata nini wanuza kuluba wana nini uza kuluba ulingi kulubila ngasiko nini wana bon bigonde tukamate ye tupesi azwa nani monka yu wapi monka kakoyo monko yu wapi mwasi adi yambula te kuzala na ngoyo makamu nini wanuza kuluba wana yandi mosi luku buza kusala izalaka te pikutika la kuzala tena mukilio yo tata yandi mosi biluku ya di nyonso bukabu di bumu mukili bupeseni Samia mukili azale munda poto azana bakazaka azana babiloko nyonso yambu bon azwa desijaza usana na yandi mosi look tala kumati sanga taswe tela bela iti sango yomuko iloko bo ibasala yo yandi mosi kusala muninga te Tanzania yaya iyoga nana yandi mosi malembe na nukukata ngaite malembe na zakuluba biloko yadi nyonso bukabuli mukidi azwite bino na bidibidi bukabuli ba makambu nyonso ba bien nyonso nani adiatiki nyonso bukabuli kaka bino moko apre ngai boya kupesa ngai nani ibende mwana na ngai umuni itula kancha kubala kake azadi itula ta bon iloko na koyebiso zela na koyebiso iloko moko ibu ibasala yo kusala muninga tena za kuzungira bon yoka za kuyuka tuku za famille tuku bon ngai lelo soki yo kufi ngai na zwibi loko ubie yo kufi ngana kama tina za kunyokola mbudi na zwibi loko nyonso na kangiza di malamu ya yoka na sane omba budi yo na malamu simba na yo basi na gaba makangu kusima mbudi te mbudi wana yo muna kajaja na zoye tangu kinchase tona kina mabula tangu mukolonga na nyoko makipona kuzwa mbudi ale sikoyo kimie kote ale ubutu tala ya tiko za kulupsa ngosa tsingani bomu ya bino mutasana shi kasoki na kena dumula kapenda bila mbapo na kenda ka komba yebe komba iza mamona mbwa mafula kumbundu tata ikufilika kana mtima jajanga na ge hadi kumilukuli lokupamba ndekwa ende kama ngana ge ifa baladi wana na simba ko da mama yebisa batneyo yebisa baho mwanga mtafanya yo ukukamata ye mwana mbala mulai na yo metika baladi wana batalo ukukota na baladi kala mai ya izali kangani ko muna na simba ko yebisa batneyo na basaka na ngaza mtafanya bangote bino bozo bakonga ngaza muswahili to ali différent na lina ngaite so ba pesa mbaba pesa yo de mtafanya kama mnaona kadi muswahili ndio tadona na soki na gingasa ndio kisana. Il est à 10 minutes du centre-ville, situé au croisement des avenues Yolo et Université au rond-point Bongolo. Flat Hotel La Promesse,
un nouveau cadre pour un séjour merveilleux. Des chambres spacieuses, propres et climatisées. Des studios et appartements confortables, entièrement équipés avec services hôteliers inclus ou à la carte. Flat Hotel La Promesse, c'est aussi un restaurant, une mini-terrasse et une galerie marchande de 9 boutiques. Flat Hotel La Promesse met à votre disposition un service de location de véhicules et un parking intérieur à grande capacité d'accueil. Avec son groupe électrogène de 175 kVA, l'énergie électrique est assurée 24 heures sur 24. Une seule adresse, croisement des avenues Yolo et Université dans la commune de Limete. Téléphone 00243 99 78 49 884 ou le 00243 89 77 939. Flat Hotel La Promesse, un séjour merveilleux, c'est promis. Yamalamu ye utepai na yo Yesu. Oyo umelaka yo moto pesaka ye moninga malamu we. Abaye basanga baninga nanzela nakanda. Okena kamalembe papa na oyo tali boboto. Onde moto na bosi yawe. Multiservice. Service frais. Tout pour l'envoi de vos colis à Kinshasa, en RDC. Service rapide. L'aide aux familles. Conseil Sabalinga Mpe Bandeko na Kinshasa. Pourcentage ya moke, 5%. Aide alimentaire. Vous payez à Paris. Graines des As assure la livraison des denrées alimentaires de votre choix à Kinshasa auprès de vos familles. Livraison à domicile bien sûr. Pour votre séjour à Kinshasa, réservez votre chambre d'hôtel, studio ou appartement à partir de Paris. Découvrez aussi nos rayons de musique, théâtre et autres supports CD, cassettes vidéo, DVD. Graines des As, c'est la solution à vos problèmes. Graines des As à Paris, 105 rue Championnet, Paris 18e, métro Porte des Clignancourt. Téléphone 01 42 52 06 00 ou 01 42 51 50 61. Graines des As, multiservice, tout pour vous satisfaire. Graines des As, Yabanamboka, un accueil chaleureux vous est réservé. Ifa baladi wana na simba ko. Da mama yebisa ba yo yebisa ba ho. Nganga mtafanya nini? Yo ukukamata ye mwana mbale mulayi na yo. Metika baladi wana batalo ukukota na baladi yo. Kala. Mai ya. Izali kangani ko muna na simba ko. Yebisa ba ndeko na basaka na ngaza mtafanya ba wote. Bino bozo ba konga za mswahili. To a différent na lina ngaite. So ba peso ba pesa yo de mtafanya. Kama mnaona kadi mswahili hata tadona na soki na kingasa ni pekla kisana. Msese, tika wori ngana muni, ngana ke, ngana banduka. Zoku zaku mwana.
sur monsieur Tintin. Hein? Tintin? Abbé? S'il te plaît. Yoté. Là, on a pris ma tante, papa, on a gâté, on a oublié. Et ça, quand on s'est détendre. Mon chéri. On a oublié, hein? Non, les là, non, papa, on a même pendant une année. Après, on a répondre, maman, vivre. La vie, c'est rien. Ambiance, c'est si la gâté, maman. Papa, on a confié, on a habité dans mon kiliso, on a un mouton, nous avons remplacé papa, on a confié la maman, on a confié le papa. Donc, ndega na loba qui na cimetière so il y a papa eza ya nzambe nzambe mo ka jije so ke uti na mboka batu bon et surtout na raté héritage on a il y a papa na nga donc c'est la vie hein merci tikana de la papa na nga ba chetete wana ba avant na ngi poto to zaki na système ya maluko chaque dimanche on doit que maluko de lo maluko lala tokoma na chetete ndenge pe lobi ko bimala msu chez Sami Mokili le monsieur ko bimala msu chez Vali Valentine to mamboze bele mama kanisa maka msusu luka vina yo luka maka msusu wana tuza ba ce soir ça va pas avec moi. Merci. Mon appareil avec moi. Parce que j'aime ça. Oh, y'a un. Bon. Naza ba course belé. Funa sala mo ba course belé na kinina na studio David. Angeli na quartier 7 et na studio David. Nagendo zwa dans ba prix na bango po balobi nanga que c'est le seul studio na RDC oyo eza na ba matériel à sur le prix ba sala makambo na ba prix moko ya bien baza pe sérieux na ba maloba na bango naza na cousine mo na tsaka na Paris Nicole Mukanda azo sala fête anniversaire na e ko deka wana Kishasa ya fête na poto bandi kone ba fête na Kishasa alors ba film na fi ba monter na studio David ke na poto donc na ba course belé mais ça pe occasion na profiter na sola na yo. La vie, il ne faut pas qu'on connaisse vivre dans l'aventure. Mon problème, c'est quoi? Batu mingi ba mesana ko lobaki bana poto so ba vacances na kin bazaka ba escroc aika kalingi ba fille après bois ici mais échange ezalaka pe bongo te ezalaka selon toi la mutu ngai penda Sami Mokili tina ya kiki sasa ezalaka pona makambo ya santé ya papa nanga lokola ezalaki bien te papa nanga benga ina na téléphone na ya pour assister na maladie naïe. Alors, Maxime a dit que vous allez toucher, vous allez passer, mais la femme qui déjà a vérifié ma cambouille, matos, c'est matos, hein? Avec fait ma matos, on a jusque-là, on peut fiancer, on a pas balité. On a toujours la détente, on a le tumba yemba, on a aussi le santé talidame. Ce n'est pas trop tard, si tout le monde a pu te botiter, à ongles rapide. Pour on a vérifié le tinda qui bosse à la 8 heures qui fiançaille. C'est parce que misala ndem dezozanga na mboka na biso niveau d'étude na ye aza garçon moko tanga mingi moi je dois l'aider au pire ça est 2000 voire même 5000 dollars pour asala makamno no kino kia bala wa tsona ndako donc bref ngana ki kisasa pona ko bala te nazaka na mwasi tanga na poto to botane mwana kombo Yves maman ne komoni Laila et puis ce qui est plus grave elle n'est pas congolaise azali arabe bon. Samia yaki soigner papa ndi na kisasa Samia zumwasi elle est capable ya koya na kisasa tie bombo na poche pona yo apandi commune moko boye kaka pona Marcel Ngamba na ye mais na moi ba mikolo to salinga na yo ezaki pe devoir na ngate mais papa nanga loba nanga boye landa maloba na so ebisa yo sikoyo o etindike na lobelo vérité papa nanga loba na ngai mwana moi si oyo bala na poto arabe na lingi ete po biloko nyonso naza na wana mokili awa eza ya yo Sami Mokili tango bali mopaya babia na ngai kokende na mboka bapaya alobai na ngai alingi mwasi mondele te na bala congolaise mava akufa il faut na bala on a besoin que devoir naza na tata na ngai avant kufa il faut na bala pour une femme congolaise
comme ça natikala na héritage yango mona lingaki yo noki l'état naza ko se préparer na bana yo nzamba bengi molimo papa siko na mona ngeloko nini ngato continuer te pour héritage pe nazangia papa pe akufi na ko to bota bana na ba mama misatu minete na zongeli mwasi na nga ya poto po pe to boya na kita ebité yo pe oluka moyen ozongela mobali na yo matos oyo azali grand frère na nga na regretter ku ndene nga na bebisa relation na nga mais mbongo za mokonzi balo na misu no na chambre mobimba maxi sauf biloko ya chambre pour chambre eza ya ngai te eza ya maxi chibui ezali flat na ye bambetu na ye badra na ye batelevizio na ye kosimba eloko te oyo nyonso etangami yanga les habits les sacs tout mikanda na nga voyage esi na longolaki yango soko kozwa nyonso ozwi opesa mpe didie ndambo alata na mariage na bino mibale mosusu ekabola bandeko na yo soki mpo kofongola boutique fongola na mwa ntango nalekiselaki yo yango mona pesi mwa souvenir wana mpo obosa na ngai na kati ya salle de bain bapeignoir na ngai ezali awa esiki na ngai ezali wana basurvêtement na ngai eza wana courage maman je te laisse le temps de choisir nga nake bacourse na ngai yango eza na place okangi ozongisi fongola pa ya gérant si gérant n'est pas là opesi pa Alexis Kabea allez nabosani appareil na lunette max s'il vous plaît merci on y s'accueille. Tu peux tout prendre besoin au table aux quartier kate. Il y a Vali Valentine, moi mobile ne bona mafuta mlatine na pesa batwa. Allez. Courage maman. Samuel azana mwasa mundele na putu azana sena mwana wana azana sena zago mon bon yago kenda naye wapi non bon maxi bon concernant likambo ebisaka jour wana nga nalobi nasala boye juste soki tobalani kaka 2 semaines après maman omoni nde bomesana na mama na yo soki atikali ye mona kisasa mabe nangi nazwi mama anatindi yake efanda na Canada Oui, bé. Zoa. Tamata. Non, c'est là la mon la baie va beaucoup fort. Non, 500 francs. 500? Kende pa ya yandi mosi. Na ya bidi. Bazongisa biloko bazwaki. Ezali ya mwasi na ngai monka. Oyoki webe. Bazongisa yango noki. Ezali ya mwasi na ngai monka. Oyoki webe. 500 francs ya transport.